biso biso to raté pour na critiquer et puis pour na kosala boye vraiment lelo ne bomoni na lelo ameli bino mosala na nzambe ya monene pasteur apôtre Iyoko Jean-Pierre yauti Europe auti na Paris et à église Liziba na bomoi où ils en a Kinshasa pe ils avaient na Paris comment lelo to yandi na biso lelo akati ya Congo promo aya oyebisa biso makambo oyo biso mpe toyoka mpona ye po tozwa bavérité nyonso awa lelo epine eloko nini aye kosala awa aexplike biso awa eloko nini aye kosala na mboka oyo na États-Unis awa précisément mpe na Dallas soki aye koprêche bien aye kosala tourne awa toyebi te tokoyeba ngo nyonso awa na kati émission ya lelo vraiment bonsoir pasteur. Bonsoir bonsoir maman. Bonsoir. Vraiment toyandi yo lelo kati ya plateau na biso ya Congo promo. Merci na invitation na biso ndenge to invité oye ko assister awa tomoni oza yo moko te oza na mama mama poto banda nano c'est voyage ya bino elekaki ndenge ti kokoma awa nkolo pambola abato banda to prier moke merci nzambe na lelo topambola mpe biso ntongo lokola likambo mingi yango ntongo yango te bakufi bato mine babengami bayenge bakufi biso toleki bango te nkolo nanono biso ntongo nzambe pambola kokoma na biso esiko nza na plateau nzambe totiki ntango nyonso tokoki kosala loboko na yo bino mosala sunga biso ebele nyonsoka tobengani so interdiction ténèbre toboka biso elikauki saint esprit sunga biso na ebandiki nosoka na kombo na yesu amen papa tokomi awa naye kaka kotambola na mboka kosala tour ta na mboka ya États-Unis ndenge ezali kaka nazala mpe na bana awa babengisaki nga kotala na bana mpe bazali la première fois donc na ye mosala nkolo oteya mosala ngai ya koteya esu na komi na mboko yaka mpona teya sango malamu naye koteya sango malamu na mboko na bana bandeko bakofungolanga porte mpona koteya sango malamu et puis moto invitaki ngai mingi na kokoma na mboka oyo natamboli mpona koya te natamboli na mboka moto invite nga ezali église ya mindele ya badisciple bango nde bafuli so batike balingi biso na mboka oyo naza. Savez-vous qu'en France, l'État peut payer pour votre chauffage? Vous vous demandez comment en profiter? Grâce au badisciple bamindele oyo ya baaméricain disciple e bango nde babenga biso na mboka mpona tesolola mpe biso na charge mpona na tala mboka ya États-Unis d'Amérique mpona koteya sango malamu vraiment apôtre Yoko tokende mwa moke selon batémoignage totalatala baémission no mosusu osala po biso wana États-Unis totalatala otémoigne ebele ke nzambe moto arevela yo ti okoma apôtre otanga te obi mpe kokoma te po toyebi ke po okoma na baplace wana okoma apôtre okoma pasteur toyebi ke il faut ileka na nzela ya classe otanga puis olobi otanga te epuis oyebi mpe kokoma te tokomaki pasteur ndenge papa nzambe apambolo desandi nzambe ana lwenga abengani basali kokoma mosali ezaka te otanga kokoma kosala nzambe eza te otanga bon ye moko tondima lelo oyo ntango to jésus atangi wapi c'est jusqu'au 12 apôtres ne wana à part marché tatangi mamuke bango tu atangi bantu ba péché batangi te likambo ya église eza likambo ya classe te eza vocation ya molimo eza vocation ya classe te nde diable nde mozaluki makambo otia bainvocation ya baklasse yango baosuka na classe na baécriture mais molimo sante aza te yango baosuka mi yango mobulu ekoti na makambo nzambe moto afandika bamoni akomisi oyo obengaka ni baaffaire donc business nafanda kala kota ku biblia asalanga église yesu azali awa bandi mais molimo eza otanga verset na olingi otanga bina mpe na otanga lokola otiba otangaka asali verset apesi atangi bo prière tobondela esi makambo botya ofra tokende okoba business mais makambo na nzambe eza business moko akofana ekuti mpona milimo na batebika c'est ça atangaki te aki miso mpo kokambola ngai na yo toza bapaya na mboka oyo un jour tokokufa moto tokokufa
tozonga kuna pa na ye alongai na kendenge na nzela na kufa kuna tozonga na nzela kufa asimaka bakisi na ngai na ntango basengi mama na bopesa mama baparalysie nga ntango nakende kotravaille kuna nde nakende kosala kuna pa wana wana naza na mopagano mpona kuwa na mpeso sikoyo mpona kuwa mosala nzambe nayebi soki na kati avant ya question na yo te yango wana pelozaka na question voilà donc nasimaki kisi na kisi wana mpona bakali mademo nanga 4 témoignage wana ndenge bolandaki wana nde basenga mpona bopesa mama nde bazonga mpona kende travail bademo nangi na bangando ifala kende travail mponaki motu makasi naboki kotoso bango balobi mpona kofanga kende travail kuna na mai na Kinshasa na barumbu na babaki tega ana nde sikoyo bakotindanga sikoyo nzambe kotinda nde na ngolu na ye ayika na Bienvenue chez SOS Malus, l'assurance auto qui est sur tout le monde, même vous. SOS Malus, nous, on assure. Réalisez maintenant un devis en ligne gratuitement. Grâce à Angola, tu as un âge de bixer en colonna. Ne pas bimana et pas na bango, pas ça, il contrat makila. Makila, kabay makila n'a pas na bango. Donc, le lien à kukata, adresse on est, il y a bon lien simate, il faut les la koufande, la koufakinzo qui est na morgue, ngai tomatina ajuana, de kuna. Batali Singapour ya mbulayi na katika na mpuse niko na bina peso deuxième chance ya kosalelanga zongo kende kosalelanga na makambo moni ya bukino bisa bato bongo na mitema ngana za koya ofe pona bato bongo na mitema baiba de mutatika mkuba moyani mutatika mabe asala malamu tika masumu sala malamu c'est ça mission na zongo kina sala moki na la muki bazo ko bazo bébé na bani côté bongo na mitema bon bana voilà tilelo mpona osalaka ndenge nini mpona koteya po oyebaki po verse hotel bakomi boye mpona koteya bana nzambe nyonso okomaka place wana ndenge te ngami nalobaka te eza na sufu apesa yanga pamoni mosata moto alobaka c'est jésus yenda banga pesa bopesa neti ko nga nalobaka te nayebi otanga te te totali mama tanga verse moko na pipo wana moi noki mama po ya moi malembe na Jérémie 1 na peso mutu moko tala tala kite prophète Jérémie ngamba na place prophète Jérémie abi na Jérémie 1 le verset 4 abi liloba na yawe yelaki ngete naino na tongi okate ni na ibaki yo pe naino na botaki te na bolisaki yo pe na pesaki yo lokola musako epai na mabota nalobaki akolo yawe tala na lebo koloba te nzambe nazali bobelele nde yawe baki na lobaki te nga nazali bobelele nzambe okokende epai na bango nyonso nzambe okokende epai na bango nyonso ekotina ngai yo epai na bango kokoloba nyonso ekolakisa ngai nanga bilongi na bango anga bilongi na bango te nazali na yo elongo mpona kobikisa yo yawe alobi bongo na nef bongo yawe asembolaki loboko na ye mpe amamaki monoko na ngai mpe yawe alobaki tala natie maloba na ngai kati na monoko na yo c'est ça po tozwa sur référence mosusu moke ya mosakoli mosusu mokala na exode 4 le verset 11 donc na bisme lozwi na 11 moïse bautinaki nozongo na égypte mpo komisa israel abinga abanga faro pavandaki wana bina okende te ntina moto mosusu moïse abina okende te nzambe abi mpona abina yebi koloba te nazali kokoma nzambe abi na ye na 11 minutes bongo yawe alobelaki ye ete nazali monoko na moto nazalisi moto emimi soki ebubu soko na kotala soko na miso makufi ezali ngai yawe te na bongo kende mpe ngai nakozala na monoko na yo elongo mpe ngai nakolakisa yo yango ekoloba yo c'est ça papa nde sikoyo naloba sikoyo omoni mozoloba sikoyo ne mpe sikoyo c'est ça ndenge na marchaka voilà ça c'est esprit aussi makambo te mpo eza zamba ça fait combien to bambula boni depuis révélation eyaki osala mpe liziba na bomoi église wana depuis esali mbula boni na mabelenga banda 7 ans depuis 7 ans ti l'église liziba na bomoi banda depuis 7 ans kobenga nzambe abenginga voilà na 7 ans liziba na bomoi eye kobanda na 80 1980 ebandi
ebandi kaka ntango nakufi nazongi mosala mpe ebandi me nakimaka ndama mosala moto yaki mpasi nakimi nasali 5 ans naye osala sikoyo ntango nakoyemba ntango boketo asali swede ane kosala mpe orkestre nanga patenge tokobinaka patenge ngam nasala patenge tobetala kasa mona te komi te otosimba so kisi ngabi nga nauti na kisi nasimba so kisi antuka nasimba kisi te nango osimba kisi mpasi nakimi esiko tiki miziki yango sikoyo ya swede malamu natika babiloko koyemba nasala sikoyo nzambe banzembo mpo nzambe aspiranga banzembo mingi nasala nzambe ayembela ata nzambe ke nazonga so na makambo nzambe abetinga ata nakende yangola 5 ans natika makambo nzambe babinanga pengwi nabeti na mama kananga banzembo elobe sese tokolanda donc bapesi moto apesi mbongo akende nga braza ewansi nazongi na liwana bayi mpe makambo nzambe nakimi so makambo nzambe na pengwi nanga papa selekaki tokonosaka na bazandu bawenze bongola motema te oteyeboye bapesa otaleka te mama nanga tuka mais on a liboso yo kobilosa ko ka boy oya katopesa ko lipa tata mona yebo. Vous avez roulé trop vite? Des difficultés de paiement? Trop d'accidents? Bref, plus personne. Non. Boyete. Anga abis wana doya ba musique, ça la musique. Nandi pe maman. Ah, ta ko di meki na mo kela tango wana. Ça musique nanga. Après 5 ans, nzambe okanga na soyo. Donc na ngola pona ngo beta bani. Na ngo beta bani na ngola pona ko mona ka poto le to ba luganzela. Na soma biloko lo soma biloko so pona no to le teka na ngola. Pote fumba minga na kina opération ya hernie. Batanga ni batonga nga 12 peng. 7 fumba minga. Makila ndi wana na kufia na kufia. Mwazo ko so ngole zate biloko na mambo etikali kuna. Ngamba zungi na nzela ya mwanda. Pa mama na mingi soko tikala ba okundayo. Alozonga nazongi na nzela na boîte na nzela bona makila tina koma na mbo na ndako kao na ngo minanga yambola na ligio mingi yambola na yamboli ngene ko la muka bon enfin opération toki na bana bandira baka toki to le kapana no so banza malamu toka na Kongolo na prier bon toki ni siko ba kusalanga opération ba no kanga poto avec eso tana kotika o musicien ngabi nga sala mutu isumu te na saka lisumu nga moko na kima bino te na kima nenza binga moko pasa bini ngabi bobondela nga pona okile bosala nga opération bobondela taka babondeli papa jambe yokela mwana o mawa babole pa ikangami moi to ke ikangami si place na ile suba boy pota de kangami na bisi mama tana pota ikangami abi nzamba lingiwa ngabi kasi mutu pesa nga bere tandi kozonga na mama moi ko so hospital ate na okina matoya mina oyi moko ko beta musique okoma ligoro do midi ko netsaka ko yembaka na place na tinde ko posela nga na ko zwa libanga e ko salela nga you know te o ligoro do bona wema yo na pe piso ko ma ligoro do banda ko yemba kuna ko beta musique o ni ko yemba bo ko yembela ko sela nga o ko beta ko yemba musique ne go di bad magoro de beta kana na tongo na ba ngota na yoki mama yoki te tata yoki te nebisi bango tala komika mise na pe ba ya yo mbia ye Moïse mbala moko te vana ka bo mamoko ba ilinga mbongo o yoka ye fa beta musique moko ya bime moko iti poto na bandana tala mbongo para uti pe bo piaka mama ta mo ka mbongo bi o mona chance ka mwana ngoyo na bite mama taba pone bo komate taba biso ba pato beta kumoka kata une semaine pour récupérer mon bongo si botina ko maka mo sema ka banzabe elo sava taba penga ko na sinya ki mungu na kata ndako na bwa ki pona mo ki mungu ba mo okite de place ba benga lenga siko na mama yo lokolo boy mutu ba bokolo pa ate ba mbongo no simba ki okeli ki angola awa taba benga ninga na ki ko pa parce que pa ya ko donner mo ko no di tawo besoin ko tina okini na tellement beaucoup c'était tout bon pantalon ka pe vede ki bala na kima ke kotangola nena ko kuta mama poso ndia yambinga na mpuse mama na yambinga boya pe na bembe moi akufaki poso la akufi bo abondera kete ba do abondera na to bon tana bondeka mona na mutu sango ai o mutu bo kuna ba komo zo ba oni o mutu ba kuna pa poso abonderi frère abonderi
sombola mwana biki mutanga sawa ngai idea na kutia kutu tema kambo ya banzambe wana bidi na yiki na sa ndiko na fa nyoi avec la télévision en couleur toteka tokende Quater tout ça ça makayabu poto kota Angola tokota balunda tonoka diama émission nanga maka ambuta ya kote ya na mutela kite pa kimango na mutate yeba teki télévision toki koso ba kpanga na bateke toteka ba kwa kanga teka bate batu doit teka beso teka oui quoi ça qui teka mate na boto tsa puto kenanda kenanda ngabi ngai moi que zo itsa te yo tsaka na pusu ke na nsanda muneke teka ngakuna na yeba na okelete dia ziwa pusu na tonga pays kote teka tangi siko teka mambala moko aotanga mo kona taxi bis na kato wana ka bible ngo abetika bible ngo ajuka mo sanga la pesa so bible mais c'est monté sur mes bible pour musa nga zaku nga idée que papa nga vena ozela il faut être so kai na mbongo tout ça programme ya kozwa barrière encore contact ngabwa to de biso bolobo papa nata bazoya na bia ba kwa misi papa nata bo iloko masimbi na buko ya noir na rouge apusa bible wakamotei abite na kabani so mabina mweke iloko sanda sunda nga bible papa nasi ma bible ne passe ma bani et la Bible, après le temps, bon, ça va. L'homme l'attend, donc il y a un programme, il y a barrière, pas tout le monde, nous sommes tous à Makayabou. Tous qu'on soit un sac à mon roi, pas tout le monde, on a mis sur Makayabou, si manango, tout retrait, bandou, tout petit. On a pensé là. Donc on a barrière, ils ont fait sa date. La question est pas ya. Maman, moi, il peut maintenant se rallier, ça fait qu'à la cima de la bâtonne. Lagi na nzala nake kosenga ye moi 50 francs pour so malipa nde ba oleka ne bimbi kola binanga benge bimbi na bondela soko bondela yango koto ba yebanga na la muse ba yebanga koto mais si c'est robi abi yoko communicateur frère ba ko boma yo yi ka cho abi mu ko a raison wana tem ya vandi ka ngana wana ngana tem ya vandi on se bemala je crois oleka nango siko binanga mbembe nambe omone okimi ko benga po okufa suka bimana leki ngana bomio gabita akufite papa wana ya makole bembe ebenga lokola bonde ki makambo mwana sombola bi frère wana abone tokita bamele ko loka jete mama lisa kaika chapeau ndeka bebu akimi na ngamba ngapena ndaka mama lisa yo toko bari parce qu'on a ça va couper t'as l'aventure yo on ça va aventure maman no komona papa pour nous reteli bato on mtu ambia la msamuta kamkuze pa ya terre ba koti na ndaku lakini nkolo si ba bomanga lesu makanisi nanga o protéger nga o limbisa nga o zonga na kimia tala baluki le no déjà na mwana na makole tumbwa na komna su kuzo bo afungole miso oye papa leki na tokota ina kina munduki ezoka la muki te bi o tsole bimi akoboma yo ngati ko benda ko na ko so be fenêtre mo kezali soka la muki na buka mona na protéger la kimi nzora bité andi place ko église bana inde siko wana lisi ko apela ko malisi bana bomo apocalypse 21 verset 6 mwana place lisi bana bomo ta ko siko na yiba fumule poti azanzambe mona tu habite bakanga na kasho tala mo kapita na mama na funguli porte mama bu soka ne prier na salaki et kati ba chez mutaboma ini mama lopango Nicolas mukana nde sikolo akima kinde kula mukala muke azali po mama na boya ki abina za manziste boke na mona kuna te mona sa kufi boke na kuna ni yazo kalima na porte mutako kalima na porte bakota ebi mona te mama ona tala bonde na mukibo bia za nzambe ona bimi na tongo bato ndio ba maladi ngape na nanda et pas maman lisi talo po mune oya dala kawate azala kuna ipa mama poche moi distance neta mon papa kolonda kona ye papa Fabien ba sinon makamo salemia au moins bema otika ke kufi frère mo jipa bonde la muki pour les fêtes jipa ngaza la bote amia lotoka ya bote papa mutala mkandeni
ala na butu amoni mutabimeli ala bi mbongo na tirorona soma baba kino zo apôtre ngana be de comment apôtre ngana ba be na frère JP e ke zo musanga apôtre yoko ba be nga frère JP mais apôtre ko ebité o ba bengi frère JP wana apôtre akune pa ndeko na yo mama apôtre kende ko zo aye pese chambre aya c'est ça ndenge mukambe mali papa na ba 4 tata na ye ma apôtre apôtre azalaki mama ndeko na bi Fabien l'autre quoi comme mabe est-ce qu'il y a un apôtre et apôtre yoko abi même mutu no salate alaka na nyoyi na frère JP Badalia c'est ça abi bon non ye wana frère JP wana ni papa na jina c'est ça na église de mandaka merci amoni vraiment source ya église lise bana vraiment pas si voilà na comme et là on a bon tout le monde qui est surtout côté Marambo où il y a autour qui est presque à la fin tout le monde a néo ya tout le monde a membre Marambo tout le monde a internet à propos ya pasteur ou ya beaucoup la bishop Congo c'est leur yo apôtre na bito golo banini à propos moi bref à propos ya ba réunion nyonso ya ba faux pasteur ou yeboui ou comme l'équipe c'est leur apôtre golo banini makambo papa journaliste ngai na yebo samisa te na samisa te biso to pasteur. Ces derniers mois, nous avons été nombreux à voir que l'engagement et l'entraide. Ça nzamba toi na 5 ministères. 5 ministères mutamdaza ndenge na mabenga na grâce na ye. Ninga zo sona ndenge peut na nzambe. Ngala pesi ndenge peut na nzambe. Ata Jésus ki ko samisa mutu te. Ngapi na ko samisa te. Mais nde tozala likambo kola suka soki tokoteya bato bongo la mitema te kola kotuna so milimo ya bato mission ko te soto bato bongo la mitema ngala ko jije mutu ta sali mpanga pe na sembo te tozo bunana ka biso soto donc ko sa lete abeti bale abo ba kunta pe na kolo akutene nde akutene ngana kimakiti azongi singa ko te bi atika bloko bongo la mutedo moyo sambisa un serviteur ami ben serviteur ezate aka na kolo de mtako service déjà peso verset donc mukana Romains 14 verset 4 c'est ça l'erreur pas mutu moko te mundimi moko te ninga ndo tsaki mo sala nzambe oku jije te pona olongo na liba eza lisu na ote tazo tali asali bongo yo lokute ko baka ndenge moko alors donc maman dans Romains 14 verset 4 yo ozali nani wana ekofundaka mosali na moto mosusu oki to basala bato mosusu ye akotelema soki akokwea bobele na miso na mokolo na ye moko nde akotelema mpenza nzambi kolo ayebi kotelemisa ye ngape naza berere na bato na bina na baya azali bebonga berere wana non moto akokata biso likambo kaka nkolo mosala watini biso soki mpe bato aki basala nzambe alokuta tomitisaki biso moko tokotala baklasse biso moko atokota classe omi pasteur na bengaka pasteur oaki pasteur te on a lolaki na tongo na komi pasteur na bengaka pasteur mais kolo musala nde akokata mokolo suka moi pasteur ce jour non tu nous allez à la monde qui il faut otala mboka oyo États-Unis à part wana tout le monde va adresse mususu au visiter l'église mususu ezali ya bapasteur mususu bazala na kati États-Unis na kati ya Dallas précis na mapambola papa Baudouin waya mbayinga mutali bosala ya pasteur Baudouin ya mibale na ote ya dimanche epai ya papa na biso Flori mais lelo na ote epai ya papa Baudouin yango akopesa bango adresse donc eza na 6651 ya na Watoga donc Watoga Road Suite 105 Texas. One n'est pas papa Flori. Pas papa Baudouin. Papa Flori. Pas Baudouin. Pas Baudouin. Papa Baudouin. Le zip code déjà 76148. Donc tu vas rejoindre mon. Là on est témoignage là. Là on est témoignage. Là 17h. Là on est témoignage. Oyo. On appelle un dimanche ya bakata 4 mikwa ya pumu ezate bare ezate ndenge nini nza makata inga asali akuta elanga pa longa na polo po ba yoka témoignage na ba leka lelo et pas pasteur Baudouin donc
dimanche aux alas. Et pas ya Papa Flori. Papa Pasteur Flori. Apôtre Flori. Il y a un pipeline, l'église est un pipeline à Earth. Donc, l'église est à Pasteur Flori. Si malamu ça c'est pas Pasteur Flori, na okende Nashville. OK, Nashville. Et pas ba disciple, bingsa kinga. Pas ba toi bingsenga. Na okende tam mboka ngoni. Nashville. C'est pourquoi rejoindre apôtre Yoko. Nous sommes besoin de s'amener là-bas, bien conseil. Pour voir ces numéros pour séjour dans les 15, aux zones dans les 15. Et tout ça là qui aux zones dans les 15 Paris. Ce numéro là tu as contact ou bien il est bien basé là moi il est dans quelques minutes. Dans quelques minutes. Nazali na hôtel. Na place avant hôtel maman ndé mutakoya pa ngai bi otanga te papa. Voilà. Abiloko na so tuninga mana mabiloko otuna ba adresse otuna ni mama. Ngana nga buri di monde entier. Ouais, c'est numéro Papa Frank. On va déjà pour rejoindre le pasteur. On va déjà rejoindre l'apôtre plutôt. Donc vous venez dans le numéro 682 552 65 51 682 252 65 51. Voilà, vous rejoindre Papa Frank, il est dans la place apôtre Zali. Apôtre, bientôt tout le monde a invité maman par le pelo au Moroté, invité maman au Lubani à propos de la réunion sur là, après tout côté mission la pasteur. Merci mille papa pour la parole. Na pamboli Congo Promo TV. Pour yamba biso na plateau na bango raf nzambe ya pambola papa raf na mama na papa na biso ozana yo na pamboli bana nyonso ya lisibala bo mosika bazwami bo bazana Kinshasa Pasteur Flori bo bazana Paris Boissa Benjamin Eliezer bino nyonso Godet bo bazana Hollande Pasteur Mandela na Bruxelles na Italie Pasteur Umaru partout na bosanité awa Papa Philippe na Londres, na bosanité. Lucien na bosanité awa na Texas, boba ya bibiso. Couple Papa Frank na Mama Pichu. Couple Arthur na Mama Annie. Bo vraiment ba ya bibiso bana na biso banda na Kinshasa. Te to koma kimboko pona bango. Na pa moi Pasteur Baudouin. Moi za ko collaborateur to sala na ye na Papa Flori. Na ba pasteur so mindele ya disciple ata bazo ka lingala te mais ba wa ko interpréter ba otala to pamboni nzambe pe to pesi ba ngombo te bisika bazwami kolo abomba biso na séjour na biso abomba pe bango ata to kozonga ba sima to koya to kutana so to kumisa kolo apôtre ngai na pesi kaka PDG Rafungini ba shalom na isi ko efungama oye ya muke ya munene mukini mobimba et puis na descendre mais oyo abenga manager ya apôtre Yoko na pesi basali nyonso ya site oyo Congo Prono mbote wa kisasa ya monde entier ça fait mbote pendant le monde entier na le ba partout bon on va assister voilà pesi ba mbote France kisasa Europe Belgique tout pas kuna ba église tout ezali na koleka tout wana na pe mbote pesuka na pesi pa mwana ngai mama Annie na papa Arti Seka comme on est Jérémie à soit artiste comme on est Jérémie na pesi mbote et puis na pesi manager wa meminga na mboka oyo ya mindele ba monanga tonton Frank Koso et le mona mama Pichu na pesi bango ba shalom nzamba pambola mona ba na bango pe papa Baudouin selon motema na passé nyonso États-Unis marqué nan ba na ba la posta danga ba kuta na nte to kutana na pe motu mbote baza na makasta musa pote nkola zozonga bali sa peuple de Dieu bien bazo sa peuple nanzela to zonga au commencement la parole avec Dieu la parole c'est Dieu to zonga kuna ne ba to zonga on e bandeli po e bandeli ko mo kam et puis la pesi papa na François et le ngona mama musungi na ye mbote pe na papa Flori na mama Pasteur
Merci vraiment apôtre. Tous les sous le temps. Il y a aussi une émission spéciale pour un témoignage aujourd'hui. Il y a rien. On a tous le temps. On a Congo pour nous battre belé. On va passer par là dans le monde entier. On va sous témoignage vraiment sur ma casse. Bakata 4 mikoua. 4 mikoua. Na re bare pour moi zate. Voilà. Donc pour moi kabola ka makina na meya ba. Na kota mu. Na kana pour moi ya pe moi. Mais il fallait la kufa. Aobika ndenge nini pour makili fait l'hémorragie. Voilà. Bazobika ndenge nini. C'est ça le témoignage on sala le pas ya papa Baudouin. Ndenge ni ba na na kanga place wana. Vraiment nabi dans la ligne sur Bozolanda, tu peux ça déjà adresse ça on a au niveau ya lelo vendredi, bon il pas pasteur Baudouin. Bon il pas pasteur lobby dimanche au bazanete attend lelo te au bazana misala lobby dimanche et dimanche plutôt dimanche balégué par pasteur Flori. Donc lelo vendredi pas pasteur Baudouin. Na samedi lobby pas pasteur Baudouin. Na samedi lelo na lobby. Donc vendredi à lelo na lobby samedi pas pasteur Baudouin, on va rater les lots pour les calobés pas pasteur Baudouin. Dimanche, Boya et pas pasteur Flori. Vraiment, ils ont une émission à Bino Amoyo. Si tu as Bino Amoyo, vous s'abonnez mingi. Biso tu as rapport à Moussala toujours. Biso tu as rapport à Moussala. La place tout le baraba. Mensonge, biso tu as rendu pour tout le vérité. Vraiment, merci beaucoup. Apôtre, merci maman. Bonne invitation à biso. La boke moko katwe bate. Obongi na lokumu Yesu mosungi akoka mwa. Yo eliki abasantu yo nde ya malamu. Ngotiki nkembo Yesu na zuwa lobiko. Yo mosungi akoka mwa ya nana. Koti na nzube sete maboko. Moliko ngana panzinga na zuwa lobiko. Yo benami ya nana. Oh Yesu. Yaya nanga moko yaya Yesu yaya nanga oh Yesu yaya nanga oh yemba Yesu yaya nanga yaya malamu na wela na moto pe akamulanga maladi yaya nanga pesa na lobiko na wela na moto aye ngana tela kamotema yaya nanga Yesu na betela katolo na wela na moto voilà, vous belé, tellement tes amours il faut sur l'album, la prochaine fois, sur le témoignage, il y a opération sur l'album. Opération papa. Vraiment, merci beaucoup. Merci vraiment. Voyage de Bino Kanamimité, où vous avez en France, dans le Glabis, soit Congo pour me poser Belekuna, voilà, Nabino la Simana, événement, nous sommes venus au Bossa. Vraiment, merci beaucoup. L'émission Nabino Moto, nous sommes s'abonner à Congo pour nous. Merci. Merci.